Bon début de la semaine na bayinyoso balingaka Kinshasa na biso ezali magazine oyo epesaka bino ba information ya sire a la République démocratique du Congo kasi mingi mingi ya Kinshasa po tozali bana misala na bino biso awa tozali na esengo ya koinforme bino po tozalaka bana misala na bino. Chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo asolola kibongo na délégation ya ba évêque ya Église du Christ au Congo ezala kibongo mokolo ya dimanche ba détail tolandana reportage oyo. Ba évêque ya Église du Christ au Congo ya ba province nyonso tout na République démocratique du Congo ba kitaki mokolo ya dimanche et pa ya chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo na ko présenter ye misala oyo asenga kibasala pe ba travaux oyo et sengela kibasala na tina ya ko tcha comité moko oyo ba ko diriger Église du Christ au Congo nango et salemaki le 11 août 2023 kasi moko le dimanche 13 nde ba yaki et pa ya chef de l'État kuna na cité de l'Union africaine sikanini ba solola ki pe ba présenter ki et pa tata mokonzi comité mobimba oyo ba bimaki na ba élection wana na yango na maloba na bango ba lobi ete souci na bango ezali ko accompagner période oyo République démocratique du Congo ezali ko kota pona ba élection ba évêque ya Église du Christ au Congo bango bazali ko senga ba élection ezala inclusif pe apaisé. Et bandi lelo lundi 14 kino le 16 nde table ronde oyo ekosalema ezali konvoke epai na ye chef ya gouvernement Jean-Michel Samalukonde mingi mingi ba ko évaluer problème oyo etali état de siège ya est ya République démocratique du Congo. Et bandi mokolo ya lelo lundi 14 août na Kinshasa table ronde oyo ezali pona ko étudier état de siège oyo ezala ki lancé topé ba prorogation et salama mbala mingi pona koluka kocha kimia pe sécurité kuna na parti est ya République démocratique du Congo kasi ba participants ezali bongo ba membre ya société civile mingi mingi ya parti est pe ba gouverneur oyo ba dirjaka kote kuna nde bango ba sengelami na ba membre ya gouvernement kosolola na tina ya table ronde oyo chef de l'État a décrétaka pona koluka kimia kasi toyebi malamu ete kobanda état de siège ezalaki décrété kuna na Nord Kivu na Ituri kimia ezali kokota kakate ba rebelle ya M23 bazali ko continuer ko bomaka batu kuna na yango ete epesi premier ministre Jean-Michel Samalukonde ningisa ya kolanse communiquer oyo pe ya ko proclamer ba assise oyo ekosalema kobanda lelo le 14 kino le 16 awa na capitale ya République démocratique du Congo kasi mingi mingi na palais du peuple. Ba nzela ebele awa na Kinshasa ekozala bloqué po bazali kosala misala kuna pendant 15 jours. Gouverneur ya ville ya Kinshasa azali ko informer na public pe particulièrement batu oyo ba utilisaka ba axe oyo. Avenue Mbeteke, cimetière Mayenga, Louye, Landu pe Libération na commune ya Kitambo Ngaliema pe Selimbao a aveni cimetière pe chrétien na commune ya Kitambo que ba aveni oyo ekozala ya kokangama pendant 15 jours kobanda date ya lelo le 15 août 2023 kino ba travaux ekosila ba aveni oyo ekozala ya kokangama circulation ekozala te pendant 15 jours po misala ezali kosala makuna kobanda lundi 14 août 2023 raison ezali ete bazali ko moderniser yango. Nango a sengi pe na entreprise a travaillé na lombango po esengeli ba respecter ba délai. Ezala kibongo signé e pa ina ye moko gouverneur de la ville de Kinshasa Gentil Ngobilambaka na date ya le 9 août 2023. Beltesco ayena stilo Simba ata soki ekui ekomaka kaka pe kawe yau oyo ekomaka kitoko. Papa, maman, ne
elanga oyo ndenge malili ezali makasi lokola ye azalaka na souci ya population Belgesco ayeli bino kwa kere oyo Africa Joyce ezali pona santé na bino na mabota esika nyonso tu bozali esengeli kosomba kwa kere oyo Africa Joyce esotu na malili oyo esengeli komelisa bana na biso nyonso tu kwa kere oyo Africa Joyce ezali po epesa mikuwa makasi pe santé ya bana ezala kitoko babela bela bela te onelanga malili malili ebelisaka kaka malili epesaka fievre kasi ezalaka nde bilesalesa oyo bolesaka bana na bino botala kwa kere oyo Africa Joyce Belgesco apesi bino po ye azalaka na susi ya population na ye azala na santé malamu. Mama, papa responsable, étudiant, yom to mesana ko mela poto poto na tango elanga, yom to mesana ko teka poto poto na bawunze na bakwe na tango elanga, poto poto ko teka yango yo poto na vitamine ebele, Africa Choice flocon d'avoine. Africa Choice flocon d'avoine ezali céréales. Ning mama abenga ngo communément quaker, mais yango céréales oyo ezali na bokeseni, na ba céréales mususu na ba poto poto mususu. Teka poto poto oyo yo mama responsable, yo motek yo mosombe yo chayer, en tout cas aux ala de cité. Biso betosko do ka paina bino ko tal sabino ke basaka mbongo pona ko gagner pona ko lamba poto poto kitoko e sengo sala ka poto poto o wabengi Africa Choice betosko ezali original ezali bio na bio o tuninga o kozwa yango wapi papa mama yaya tala kaka na kwena bino o komona bazali koteka kwa ke Africa Choice oyo esengeli okanga soki osombi yango mpona koyeba yango malamu malamu esengeli otala malamu logo oyo ya Belgesco soki ezali na yango te seke wana ezali Africa Choice te kwa ke oyo esengeli komela ezali Africa Choice ya Belgesco yebela deja mpona sante malili eleki makasi mwana mama kima mbangu sombaka deja mpona libota na yo balia kitoko. Quartier Sébastien na commune ya Ntele population a baye na ye pour nous se prendre en charge na problème oyo etali courant kuna. Christian Malonga azalaki wana pour na reportage. Na commune ya Ntele na quartier Bibwa précisément na Sébastien kuna ba habitants ba lembi na bango makambo ko se prendre en charge na makambo o etali lotili ki tope courant ba misombela ka ba poto ya banzete bango moko ba sangisa ka bambongo po babenda singa kable ya courant bango moko pe kable ango ezali te snel azako ya kotikela bango baza kosomba bango moko ya ba occasion bongo soko tali yango ba bambi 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 moto oyo aza na posa benda liboso lopango na ye tope na ndaku na ye esengeli amisombela nzete kasi poto te apiki nzete liboso lopango alekisi singa ekoti lokole tiami pe na lolenge oyo bato ya snel basengeli kotia yango te eza nango bitiata singa mosusu ekomi koleka bato kaka likolo ya tout vraiment te ébité mboka na biso et kosuka wapi KNB News akitaki wana bango moko balobi boye souci toza nango courant oyo to tofuta ka ya ba crédit tozo mona tozo pesa ka mbongo na biso ofele musala moko ezo salama ezate mais lelo e komani ba poto to cha eza ya banzete eza ya mabendete to bande ko nosoma banzete na kinkole kuna to ko pesa bana ba porter ti e ko ya kokoma awa tozwi to tie lelo bino bokumo ya kokata biso courant na nko biso to moni pasi ya ko benda ko ya ko cha courant ya ba poto na biso moko ba câble biso moko to somi na ndenge na biso mais bino bokumo ya ko tracasserie biso po la nini po na courant. Beaucoup mieux menacer biso pour ma casse pour la courant. En tout cas, les cambois au penza va conserver la biso en gros. Bâtir la biso ne va poto ya bien. Parce que quand tu as biso va poto ya bien courant pe kozala ya malam. Loko la va poto eza ya banzete. Courant malam au moyen za na biso ezate. Tala to sali 3 jours mo biba courant eza la kate. On tout est mais bozo mona mulile le ki makasi ba police bazo le kana butu wala bazo kanga bana na ba mine baso ba police bazo kanga bango. Mine ro kanga ye oko kenela ye wapi. Pona nini courant ezate éclairage ezate. Installation ya ba singa courant oyo. Et l'autre s'est retrouvé là-bas, il y a un TT. Mais si vous avez bien ABC, vous avez ABC. Il y a un projet, il y a un projet, il y a un poteau à Snell.
Mais Oui. Et sécurité ezali makasi kuna na Bibwa, surtout mingi mingi na avenue Muzungu kuna population ezali na kimia te asengeli eta akota likambo la bango. Likambo oyo etali insécurité awa na commune ya Nsele na Bibwa na quartier Sébastien toyebite tobenga yango ninye mikolele ki bakulu na bakotela ki jeune garçon moko boye ba yibiye biloko nyoso ya ndaku basokoli ndaku na ndenga kosakana te awa soki obimaki pakata na yo mbangu po 19h ebetela ona ndaku na yo soki omeki koyaka ka vers 20h ba 23h okozwa machete na ndenga kosakana te awa balala kaka 19h selo bango balobaki insécurité oyo ezouta po awa courant ezalaka na yango te yango wana bakulu na bakomi kokotela baona bandaku pe koyibaka bango ba biloko ya ndaku kasi bazanga ki maloba te balobaki boye na micro ya KNB awa kutu baba awa place tuvandi babuma mutu baye babwaki aweza legi zamba pona insécurité la police a ouzo sa lelo kote tokolo banini awa babomaki mutu abumi batu bele batumbi awa na karchi po abomaki batu bele ba papa na ba mama ba polisye bakoma baza banganga ya mboka baza na karchi bazo senga mbongo na batamate mbele na pondu bale fufu babosani osa msalita Bakondi ya mboka esengeli kotia ba susiat na commune ya Nsele na quartier Sébastien pona insécurité oyo esila na kati ya commune ya Nsele tala ndeti bauti kokotela mwana mobali oyo soki la police ezalaki awa bakulu na wana balingaki bazwa malokola la police ezalaka te awa na commune ya Nsele na quartier Sébastien yango wana bakulu na bamonani na bango te makambu ya boye ezali kitoko te tosengi kaka na ministre intérieur maître Peter Kazadi tala nanu likambu oyo po population ya commune ya Nsele bazwa kimya Kinshasa eleki partout oui ba mama ya quartier Drume bazali kolela makasi bazali na problème ya mai kuna pardon badi okanisa batu bazali na beya kamwanga. Tozali awa na commune ya Nsele na quartier Sonitra. Babitan ya commune ya Nsele na quartier Sonitra bazali na problème
pasi na li kambu oyo etali pasi ya mai. Awa na karte sonitra mai ezala kanangote. Kasi bazota la ndenge nini ba karte mususu oyo ezali nzinga nzinga na bango. Bazala kana mai kasi bango na karte sonitra mai bosana. Basale la kakaka mai ya mabulu we. Kasi pona ozwa mai ya mabulu yango. Ezali musika na bango. Kutu ba jeune fille à côté oyo. Ba komo na bango lokola bana mibali pona komemaka ba 25 litres yango wana bazoe bate oyo ezali libwe mete to ezali nini kasi bazama ki malobate baloba ki boyi papa a botela biso likambo a mai awa mai pasi na komina nsele a toye bate soki ezali gwe meto nini mai awa pasi ba mai toyebi ke na mboka ndi batu bamema ba mai a biso donaki sasa ba mai na mitu er nyonso mataka kitanga mataka kitanga na ba mai na mutu lokwa to vivre na mboka ba basi ba koma ma ba pake minene lokwa lokwa ba mibali nyonso ni to kuba kana pasa mai a ba mai ka ya ba mabulu ba bisu ba mesa bona ba via komema ka ba mai wana te toye a poza ba mapangu to somba donc awa to na pasa mai na degre moko toyebi te soki bakonza mboka soki balingi biso na mboka oyo tokoyela ligweme toyeba te soki eza nini bakotela biso pena mai a mai eza pasi donc tozaka na katoaka na pompa mai moko talaka kebela batu oyo penda pompa mai moko tovivre ndeni a tona pasa mai makasi tosengaka na bakonza mboka bazola biso pena solution ya makambo ya mai oyo bakonza mboka batalela biso nano a biso toza na kati ya ville mais tozozanga mai lokwa batu moko toza na kati ya zamba. Attaque du bateau dans village natal. Toujours vivre qui t'a côté. Ma belle, ma cage, mais toujours vivre quand ma mère y a ma boulou. Même il faudra que j'aille. En tout cas, tu sais que ma conduite va bâtir la bise au maï. T'as un état qui t'a empaillé. N'aïe, on a eu quoi, mais moi, une semaine après ma mère y a ma boulou, n'aïe, on soit couturé malade, n'aïe, on bête la pénale sous ma case. Le tu sais que ma conduite va sunga, bise au pénja. Bâtir la bise au maï y a ma lamou. Bâtir la bise au pé courant qui t'a co. Basinga kurezo le kaka na seba na bazo sakala a bazo tambola ba poto wa malamu ezate kurezate atuka tozo vivre mabe makasi mabe makasi yango to sengi peza ba kondira biso amboka meme ba député o ba bimaka ana bibwa bazo mona na te siko bazo linga baya kozonga suto voter bango susu ba kende na bango pona mabota na bango biso ba susu otonyo kwa maka Nesi mbule ebeta te bwe toza so mbule ebeta ta 4 yo ano fongoli ndako 23 yo ano fongoli ndako pozo ka mai et surtout quand Mikolo ne m'a pas dit que je suis en train de me faire mal. Exactement. Je suis en train de me faire mal. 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 Je suis Il y a un peu de temps dans la commune, il y a un sel, le quartier Bibwa, Awa, Nassima Sébastien. Nous allons venir, Nzao, il y a un peu de temps, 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 il y a un peu de temps. Tozotoka kama mai ya mabulu yo talanga ngande nazotoka nazokufaka na kutoka mai oyo mwae zalite choeza koleka awa mebiso na na barabara biso ekoti na mite yango tozole la papa ya kama eza musika te na barabara oyo ya sima biso mai eza te na barabara eza biso mai ezali yango biso pe tozoluka tozwa pe ta mai papa Tokolo babwe na bakonzi ya régie des eaux makambu ya boye ezali soni kotala ndenge nini babiton ya commune ya Nsele na Bibwa bazali na pasi ya mai kasi bazali awa na Kinshasa bazo vivre lokola bazali na mboka ya boye ezali kitoko te ezali mabe makasi esengeli kotela bango ba pompe ya malonga pona bamela mai oyo ewuti na régie des eaux Kinshasa eleki partout oui Tournoi ya qualification à Jeux Olympiques Kuna na Lagos, le par senior ya basket, Bazali Bongo éliminé na forfait pour moyen ya rokoma Kuna ezalité. What having a player like Sako does to you is a lovely try, but Sako rejects it. Looks like he'd been beaten. Makambo o etali sport na mboka na biso Congo eza pasi mingi pe mawa na koyoka ba defaite oto kamata ki ako kamata na makambo etali francophonie koyoka lisusu sango oyo na seigneur na biso ya Leopard basketball baza na bango éliminé ezali pasi pe mawa po na mboka na biso RD Congo
vraiment na makambo mususu o etali sport pasi mingi po to uti kolokota ba defaite lolenge na lolenge awa na francophonie pe organisateur vraiment nzambe sunga sango lisusu ya mabe po na ba leopard na biso senior ya basketball masculin baza na bango éliminé po lelo lundi oyo esengela ki ba kende na Lagos kobeta contre Cameroun mais ba keite po na makambo etali Lopalata tope mbongo, eza pasi mingi, to yebite bakonzi, na sport bakotia, jeune generation oyo wapi, bami pesi koboko la, libota na bango kaka na sport oyo. Vraiment, gouvernement congolais, to si plie bino, sport etombo laka mboka. Sport ememaka ba jeune, balongwa na delinquance o to zali kolela, po so ki bakei, bakuti makamonyo so kimia, bakozonga na esengo. RD Congo, Bendela Makasi, Kinshasa, et l'équipe partout. Oui! Has to find a bit of room, takes it, misses, and the rebound falls to Congo. He'll take the win. Artiste Félix Oazekwa, après avoir kobeta concert na Stade des Martyrs, a remercié Batunio Soto et ba participa qui na concert na. Oui, vraiment. À travers un message que vous avez, Félix Oazekwa, je vous remercie, je vous remercie, je vous remercie, surtout dans ma tête, dans qui sens, vraiment, et là où vous allez, vous acceptez un soutien, ma casse. Il y a un concert où les gars qui, samedi au 12 août, dans le stade de Martyrs. Je suis très content, alors très content. Vraiment, je vous remercie honorable maître Raphaël Kibuka pour le soutien. Je vous remercie Nerombo Mpongo Yabanga Moy. Je vous remercie honorable Debs Balungeni. Vraiment merci beaucoup, ma sportif, ma tout mieux surtout, ma commerçant, ma maman. Soutien pour l'accident que nous avons dans la commune de l'Ingalaka. Et puis, toujours se soutenir. Les Alaka, nous avons dit que nous avons dit que nous avons soutenir que nous avons dit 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 que nous avons présence à Fabregas, nous avons dit que nous soutien à Bina Filé. Et Batounio sur les bras torts, c'est-à-dire que vraiment soutien ma tête est total. Je suis très content. Si quand nous avons besoin, nous devons continuer pour se soutenir. Concert au stade, match il y a 4 points. Point les bosseurs, il y a les camounans, il y a aspect, il y a podium. Ils ont été leaders relativement bien, le lycée là, non, on s'est dit que moi, non, le moins, ils ont été bien, mon acquis. Quand les alliés là-bas, ils ont été en train de se faire. Ils ont été en train de se faire pour Michael Jackson. Ils ont été en train de se faire pour Michael Jackson. Que Michael Jackson ait été en train de se faire. Tant que nous sommes en train de se faire, nous sommes en train de se royaume d'Angleterre. Donc, nous avons fait une vérité. Et là-bas, ils ont été en train de se faire pour Michael Jackson. Président, il y a parti politique bloc des bâtisseurs du Congo, Jimmy Mukendi Oyobana ya Lukunga, Bazali Kobengaye Petit Fachi. Azali ko continue ko animé émission Oyo ezali animé pa ina yemoko président ya parti politique Jimmy Mukendi Chimanga. Je suis bloc, il est temps. Ba détail na reportage Oyo. Ya mwana bloc eyé. Ezali parti politique Mais on a un sujet qui est sauté. Mais la provinciale, on a vraiment un sujet qui est sauté. On a un sujet qui est sauté.
y a mon foule à voter sans plaignant. On a des informations. Bobomba n'a pas agenda, candidat député national, candidat député provincial. Toujours dans l'idéologie, il y a 145 territoires et il y a chef de l'État. En tout cas, Namoro n'a même charge ou à partir il y a maintenant. Bien, on a fatigué mon quai Mikolo. On a mis charge ouana pour expliquer congolais bien fondé. Il y a ma solo à 145 territoires pas batté. Fati béton a bandi ma solo ya ko bomsamboka à partir ya base. Ouana eza génie moko autre comme on a nulle part parce que ceux qui est bandi à partir à base des omata ouana batou ya ba fin fond ba ko se retrouver bisonyo so to ko se retrouver. Mikolo yo bomé sanana combo oyo Fati mokete pe petit Fati. Parce que l'idéologie Mikolo n'internet c'est ça pour nous. Mais si on a Kinshasa, c'est le marabon. Vous savez, on a un président et un parti politique. Donc, on a un bon on a un bon on a Kinshasa, mais on a un bon on a un maïle, on a un qui mouille, on a un qui kidnapping. Mais on a gagné vie dans l'aliment. Parce que tu es bien logique. Tu es bien logique. Tu es bien logique. Tu es bien logique. Parce que tu es tout petit, tu peux battre. Tu es bien logique. On se sent que qui mouillibi ezana no makasi esprit ya un père ezana no makasi ba idée on a fait le mieux congolais yemo ko segela zo makamina na maboko papa maman jeune garçon jeune fille elenge nyonso ya république démocratique du congo sika azali et segeli azali kambo ya bloc na maboko yango ana na ser écran na bino bozali komona www.bbloc.com .org. Les amis, si tu as parti politique, na bino, au côté qu'on a au sadérem balamoko. Quand on a vos questions, tu vas me regarder. J'adhère. Au sadérem balamoko, ton ici va donner na yo. Tant mon moment que ben ta peine là là. Kozanga te kolobate ke oh te benga kiote. Te benga mutu nyonso. Bloc ezali pour na mutu nyonso oh ezali kaka na posa ke te bâtir comme ensemble. Merci pour notre encouragement aux amis Kouta partout à travers le monde. Merci surtout à notre Ndegonabiso au bazar à fin fond et à République démocratique du Congo. Merci à nos étudiants Nyonso au bazar qui s'impliquent. Ngamoko Nazali à coordonnateur. Il y a structure monnaie de vos camarades. Chers camarades, voyez bien tout solo là. Masolo Nabiso au Bimasigo aussi. Masolo Nabiso au Betango na TVP. Mais tu vas expliquer kaka batu de. Bako sutuka mbala moko to bimeli bango et puis to zui makam na maboko. TikTok ya mokolo na lelo ingénieur Gapeka Jama a pesi biso yangwe. Oyo za jar mo bala ndeni ko lengela lengela mo so bondela basi eh mon cher. Mo si nanga na ko lengele na ko bondele na ko lambele na ko salele parce que a mo si nanga eh. Yo sa comportement batatu baluba wa mona rola moi c'est dans la cuisine ngapo nga moi sa reine et nga moi na za reine mon cher mta ko soti yankina bolingo za raté yu ma bena bolingo za raté ko senga pardon ko bonde la moi si et ça c'est une ma faiblesse so za o sal ma bese nga bolimbis et a bolingo moi si faut relinge la moi si faut ko adorer parce que mta buka ma bolongo asambe la ratako ma buka nzambi eh yo sa comportement baluba et za rasute ba comportement na tapige. Merci pour vos alaki ebele ya kolanda édition ya KNB News amukwanlelo nazalaki na esengo ya ko présenter bino yango po na ebike bozali ebele partout na monde entier obulingaka magazine Kinshasa na biso. Vous continuez ko s'abonner na ba page na biso nyoso tu YouTube, Facebook na TikTok pe tozali wana obetika ka KNB News okomona biso wana. O s'abonner po o rataka ata édition mokote ya KNB News. Ka na bino to monani bongo lobby. Magazine, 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 mag